Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi mbote na papa Mutombo Sibu bosa na ngai oyo asalike ngai namonana na bandako na bino. Nazopesa bandeko na ngai nyonso mbote oyo balandaka Congo Check Check, baoyo baza abone mingi s'abonner po boyoka makambo oyo tolobelaka bino ezali ya solo. Nazopesa mbote na mwana na ngai David Kalombo Mutambayi aza na Canada, précisément na Ottawa. Nzambe apambola ye, grand frère ya bana na ngai ye nde Nzambe amona yo papa. Nazopesa mbote na mama Ebengo Leonie Liseke na Allemagne, précisément na Bonn, na la Bonne. En tout cas Nzambe amona yo. Napesi mama Hortense, femme sage, bâti sa maison. Nzambe azala na bino elongo. Lelo tokutani awawa, nazali na hôpital na biso ya Kitambo, hôpital ya monene oyo bino nyonso bomoni. Na ntina ke bandeko bazali wana baye koluka biso, baye koluka biso, bino moko bokoyoka bango, bango moko bakomilobela. Bomona place tozali, toza na hôpital te kaka ndenge nayebisaka bino ke awa awa motema mabe eleki, bokoki koya bandeko bazolela ke baoyo baza na mitema misuni bakoki kosunga bango, mais ozomona awa bazolinga te. Totala ata bana, tokota ata na kati ya salle, bazolinga te. Yango tosengi tosaleli pembeni ya hôpital, mais toza mpenza kati ya hôpital mpona kolakisa bandeko oyo bango moko bakomilobela. Bandeko balandi, tolanda. Bonjour maman. Bonjour maman. Kombo na yo nani mama? Nga mama Anto. Mama Anto, awa awa likambo nini oyo oza nango po toyebisa bandeko? Nga nayaki na mwana, nazalaka na mwana na ngai. Mwana na ngai baviolaka ye. Mwana na ngai aye kozwa zemi, aboti mwana. Mwana wana abotami na maladi. Nakoti na hôpital, nasali un mois. Basengi nga mbongo ya kofuta, nazokoka kofuta te. Baviole ye wapi? Baviolaki ye na mboka esika tozalaki na batongo, ntango tozobima baviole ye. Bato oyo baviole yo, oyebi bango te? Nayebi bango te mama. Bongo awa awa bokomi boza wapi? Awa tokomeli na Kankokolo epai ya petit frère nde toyaki koluka, toyaki koluka ndenge nini ya kosalisa mwana. Bon, mwana na yo ya mwasi eza kobota na ye ya liboso? Eza kobota na ye ya liboso. Tozotala mwana mpe ye mwana moko akomilobela mpo aza jeune fille, akomi mokolo, akoloba. Bandeko balandi, bolanda. Bonjour mama. Bonjour papa. Ntina nini oyo toyeli awa? Tomoni yo me makambo mama azoloba, me yo moko okokoloba ezalaki ndenge nini? Viol wana ezalaki ndenge nini? Ezalaki wapi? Ekomaki na occasion wana ndenge nini mpo baviole? Ezalaki na mboka, nga mpe nayebaki te. Ntango nakuti kaka baviole ngai. Ezalaki bozokima mbango basoda oyo to bazalaki bato? Ezalaki basoda? Ezalaki mpona likambo nini bayeli bino na ndako oyo to ezalaki ndenge nini bazwi yo bongo? Ezalaki bazwi nani, ezalaki basoda, bazalaki ebele, bazalaki ebele. Nani eloko ya koloba? En tout cas aza ayebi mingimingi Swahili, lingala eza mwa mpasi mpo aloba yango. Omoni azobundabunda na koloba. Sikoyo basoda ntango bayaki, batikali na yo, yo mpe oyebaki te ozwi zemi? Nayebaki te nazwi zemi. Ntango nazwi zemi naye awa, makolo evimbaki ngai ti naboti mpe mbongo ezalaki te. Mbongo ya mama oyo abanda koteka nyonso esili. Sikoyo mwana akomi bien, toumeli mpe na hôpital awa, tozoluka lusungi mpo tobima. Sikoyo bovivraka ndeni? Makolo eza ya kovimba ti sikoyo? Sikoyo bozovivre nde nini ndenge bino boza awa na mama? Namoni mama azali, yo mpe ozali boso. Bato bazosunga biso kolia loso, fufu mike mike kaka ndenge wana. Mbongo basengi combien mama yo? Basengi 405. 400 000, 506 000 francs congolais. Ah, na franc congolais. Eh. Oyo awa bokomi na 2 mois ese. Eh, toza na 1 mois. Toza na 1 mois. Mais à part mwana oyo, bana mosusu bazali awa? Awa bazali, mais baza côté mosusu. Ndenge bokimaki. Eh. Mais yo ndenge oza wana, eloko nini oyo ozomona ezotungisa mpo okoyebisa bandeko basunga yo mpona kobima na hôpital na mwana? Toluka esika na biso tovanda. Oyebi kosala nini? Otangi? Eh? Otangi classe? Natanga moke, natika. Otekaka? Oyebi kodébrouiller na eloko mosusu? Eh. Otekaka na mama? Eh. Sikoyo mwana oyo eza mwana yo ya liboso? Mwana ya liboso. Ntango baviolaka yo, ozalaki na vie ya mibulu? So oyebi mbele bakozala bachéri na yo ya ozalaki na bango, boyokani, bokomi koloba kaka baviole yo? Te, nayebaki bango te. Ata soki ayawa, okoki koyeba bango? Te. Mwana oboti, mwana nini? Mwa mwasi. Mwana mwasi. Sikoyo mama, olobi ke oza na besoin bandeko basunga? Naza na besoin bandeko basunga ngai oyo ya kofuta hôpital. Soki na emonani, nakoki koluka esika navandi kimia, nazodébrouiller na bana na ngai. Bandeko balandi, awa toza pressé mpo soki baye kokuta biso, ekomi ngambu. Mboka oyo ndenge ezali, motema mabe ezokoba kaka na domaine nyonso. Bomoni mama awa, baza na mwana, mais mwana baboyi tokɔta bisika mwana wana azali. Ntina salle wana baboyaki yango telema. Tosi tokómi na terrain yango, tobendani mwa moke mpo baloba baza bapaya awa awa, mingimingi bayebi Swahili. Nayebi te soki mwana akoki koloba makambo mosusu na Swahili, eh? Mi nalomba kwa banduku bote bako nanifuata, pali pote bako nasikia, banisaidie ko mi nduku yabo nipate namna kutoka muhôpital na kujisaidia fazi mi nekala na batoto. Asante. Yo mpe okoki koloba? Oyebi Swahili? Mishauyua. Mi nasema munisaidie ko munisaidie nani tubebe nyumba na tutoke kwa hopitali. Nayebi ke toza polele na bandeko balandi. Bandeko na ngai, nazali kotelema liboso na bino na lisungi oyo baoyo bazalaka na mitema ya mawa. Toyebi ke ebele bazalaka na mitema ya mawa, bakoki komona boye likambo oyo ezali lokola ya yo. Nayebi ke ere Mardoche balingaki baboma ye, mokonzi alukaki livre de souvenir. Ntango atalaki Mardoche abikisaka ye, yango atikaki, abomaka ye te. Oyo alingaki abomisa ye, bitumba wana ekweyeleki ye, ye nde babomi na sika wana. Ndenge yo okoki kosunga bato oyo, eza souvenir minene. Nzambe mpe akoki kobikisa yo na likambo mosusu eyeli. Nzambe atali, alobi: "Ah, obikisaka bato moko boye na hôpital ya Kitambo, lelo likambo na yo, Nzambe mpe akoki kosunga yo." Misala nyonso tosalaka ya bolamu esukaka te. Bolamu efutaka, bandeko balandi, bolamu efutaka. Ata ndenge nini, bolamu efuta, ata na bana na yo, ata na ba génération na génération, Nzambe akoki kosunga yo. Tala bandeko batelemi awa. Mboka oyo boyebi yango bien ndenge ezali na bato bauti Est wana, na ndenge bazali na mwana ndenge azali. Tala, nakoloba boye, eza mwa pasi. Nayebi ke soki bosungi bango, babimi awa na mbongo wana 460 quelque oyo bazoloba na franc congolais, ekoki kozala valeur ya 200 $, au moins 250. Mbongo wana soki bafuti awa, baza bato babima kaka, bakende kodébrouiller, kolia pasi. Ndenge nakutaki bango oyo tobendani awa, soki bomoni place nakutaki bango, mpo baboyi bato tofilmer wana. Ndenge mboka ekomi kaka bozofilmer, bozolia mbongo, mais tout ça tokoki kolanda te. Mais bandeko balandi na ngai, bandeko na ngai, bana na Nzambe oyo bazwaka nzete ya Jésus Christ koma ya bango, baimitateur ya Jésus Christ, baza na motema ya compassion, botala likambo oyo, bosunga mama oyo. Na moke oyo bokoki kosunga ekokomela bango. Soki kosala interview, tokosala lisusu mpo bomonaki ekomeli bango, bakobima na hôpital. Tozala na livre ya souvenir likolo ya Nzambe na bomoi. Misala nyonso tozosala na se ya moi oyo, Nzambe na biso amonaka yango, Nzambe na biso afutaka. Moto ya mokili akoki kofuta yo te, mais action de grâce na yo okoki kopesa Nzambe, nayebi ke akofuta yo, mpo afutaka bato. Afutaka Mardoche na livre de souvenir. Mokonzi ntango atalaki, amoniki asalelaki ye malamu. Oyo azalaki monguna na ye, mokonzi alobi ke kaka yo okotambwisa ye mboka mobimba, tokosalela ye esengo mpo ye moto abikisi ngai. Lelo okoki kosalela liboto oyo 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 oyebi te, oyo oyo okeli te. Nzambe nde akeli bango. Pourquoi pa Nzambe akoki kotika yo? Akoki kotika yo te. Bosunga bato oyo, Nzambe akotika bino te, Nzambe akozala na bino elongo. Nazopesa nimero na ngai mpo ezalaka kokoso mpona ata lisungi eye tokoki kozwa mpo toya nango awa, tokosala kaka ndenge oyo ya momesano. Nimero na ngai ya mama José eza 089 42 80 781. Botie code na biso ya 243, botie yango, après bokomona nimero na ngai, bokoki kobenga. Bosungi libota oyo babima na bisika oyo, Nzambe mpe akopambola bino. Nayebi te soki boza na mot-dire ya suka. Mama, bokoki komatisa voix na ya Swahili. Naza mishina na ya kusema, mi nachunga tu ni kwenu, mi nalomba msaada. Ah, unisaidie, aksanti. Nayebi ke tokomi na suka ya émission na biso. Topesi baoyo nyonso bazala na mitema ya mawa, Nzambe asunga, Nzambe amona bino. Soki ekozala moyen, tokoki kozwa mwana mpona kolakisa bino na ata na nécessaire mpona kolakisa bino. Moyen tokota eza te. Nayebi ke nasuki awa. Nzambe na likolo apambola bino. Ciao. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.